Ça pesa makila le loto zonga mukie na léopard de la sap. Papa Griffe aloba zoabino to solano comme papa Griffe aloba ki azoabino façon na bino boza ba fazer alaxi bino nde ba budaka ça peut na tchara parfum ça peut nenga kangaka amema bino ba Brazzaville atamona bino un peu ba payer belé. Okolo bani abilo bo futa qui est gratuité. Alors on est ni so vando tel mono yemo bimiso bokolo olaki sende bakangara lasé. Azo manki on a TV. Et c'est là où on est. Non, c'est tout à fait normal. Et ça nango grave te. Et ça marambo et ça la mara déjà. Jésus-Christ. Oui, le Satan proposa rien fou comme pas PC mokilo. Non chapeau ta face na. On a respect na. Na respect na été. Pour na soana yi. Ta face nanga ou. Ta face nanga. Zoasko eloko basani wana ozobenga so papa Fritz. Abi kombo ya léopard de la sap ya yem tapé sang. Te même pas. Kombo wana uti pa ve na biso honorable Zachary Bababaso. Après ça na occasion ni pose. Na occasion Isaki sélection ya ba intercommunal ya ba saper tout dans les seuls quartiers to commune ba zoarati quartier kuna loba. Biso to bengana bango po to monaka ke Zachary matongi to bengana ka bango. Na matanga des fois azaki parole na bité bino ba saper bozala kana me bozo parole te. Moi te que d'autres pas ba honorer qui Baba représenter bino pe ba saper mais bino ta ke pe bozala a représenter biso na bambisa li papa sako chez tirette toni pour ba o senga ba saper des fois azaki cordonnier te des fois akufaga azaki saper musicien azaki cordonnier te bon ce que papa Griffe OK représenter biso na azaki maloba e fe nangi di banga papa Griffe OK présenter biso le rôle là nani to s'abonner à Afro Canada chez na Butala to s'abonner massivement ojanga mongolien de support pour son pour le samba pas la lobby ya madame basila la sokote what na Afro Canada et la débat ça samba car théâtre émission film et documentaire comme là Afro Canada Afro Canada to s'abonner massivement quand l'esprit et la parole s'accordent, il se passe quelque chose. Aïe, ici c'est décor, il aura l'élève du maître. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Afro Canada TV. Ah, vous allez rater décor. Oh, et nous, émission, gag, film, Wanabaro. Appelez-moi décor Ilonga. Salut fidèles internautes, Balandina Soya. Afro Canada, votre chaîne préférée, chaîne d'actualité, chaîne toujours à la ligne, tous arana pour nous servir bino. Babi ko servir bino eza domaine na biso donc to tika ngote to zana pour nous avoir toujours d'informations comme c'était prévu. Ya kulukula bino saper ne bolo baki déjà les lonaza na madesu ya bana to zana to meka quand même ko développer ko solo là ce qui est actualité parce que c'est un grand saper. Boye bien za na ba léopard de la sap. Le loi lungwa sala ba union sacrée na met to solo là on a 4. Bonne santé. Ouais, bien des Zulu tant aux mona da mutala tiki toko boye na fandi na esika kitoko dans dynastie kitoko makambutu kitoko made swaba na e saper international moto ya yambo donc yo ibiga ka mukala ya ferego la palzuria moto atika ba japonais na défaut. Donc c'est bien moment d'histoire bana sosobaki. Na senti vraiment na mabeleno na bandal. Et c'est un plaisir ya moto mika quand même ko solana parcours na yo na côté son na monde ça au bana ngondenge ni ti lelo ko mama desu oyebana ko mape international. Ouais, monde ça na bandi yango banda libuma mama pourtant on a le bras 49 ans non impayé. 49 ans non impayé. 49 ans non impayé bandi bana na libuma mama yaki prophétie moko boué. Pour biso za ya famille donc na kati ya famille koko nanga kufa na chaussure canne large pipe loazo boudé liwa mais ayeba kite ka kufa donc na kati ya famille eza appelé descendant donc tout ça en code ya kolata pe na quartier ngai na botama ezaki na papa moko boye quartier ni wana matongi matongi donc yaki na papa moko boye aloka vi na biso mobimba na makamba bilamba pe ya sona mesika zali na se ya mabele papa wemba pene ki komba donc
biso bisakana ya papa na maman na sala ngote taka Paris foot na binde babeta ngote nga bali non na binde babeta kati mais ma beza sport ça quand même te sport nga na sala eza ndeni bakanga lase ndeni bakanga cravate eza pe da sport pour ba sportif ebele soko PC cravate ça kanga kokati malgré vimba na ya na tolo makoka ngote tu vois c'est un défaut parce que nga babilo wana ebi na sala pe ba sport wana pe ba judo ngai na sala pe judo na suka na nga na ceinture kedi mais notion na ngo ya ba ceinture noire pour ceux qui moto yebo sima na yo wana izala ba vaseline na obeta o vous comprenez nga majabu pe na kindati vous comprenez donc ma désobani tongo pe na yeyo mobali donc guerrier mboka vous comprenez ouais alors qui intégrer Léopard de la SAP ndeni Léopard de la SAP na intégra kango na kati ya cimetière tango bamoni bilamba na ngai ezaki chic et les kaki bango pe batalika babino po bazala pe na coalition bien na matonge po bazala ka l'aise po matonge balinga baleka bongo te na babilamba na bango minene donc esengaki mwana matonge azala po bakota bazala l'aise po bazala na temps na bango ya ko choquer na temps ya ko sala ba manifestation na bango po ngai ndi na tikalaki na clé ya Molokai. Voilà, tu as na clé Molokai. Ni apesa envie goût ya olata, ya oza saper. Goût ya olata eza papa abiso. Papa abiso na papa moko ya venu sous papa Wemba. Donc papa abiso tanga kei père son âme après na tika na ngana papa Wemba. Lelo za saper 27 ya liwa ya père nation koko na ngako tuniar cause de pas kufa. Elobela kuni liwa na yanya. Elobela ngai que vanité de vanité, tout est vanité. Le seul habit qui va te accompagner jusqu'à la mort, c'est le vêtement. Bilamba, ils ont la place mosuto kendara boye. Ils ont un bon côté mon côté. Bato ambongo balati mabe batiki bango libanda. Mais ils ont un bon côté mon côté. Tala lelo oyo na lala na kati ya mbetu na ngai ya moke. Na sali rêve mokona président de la République papa Fachi Beton na pesi mbote. Ya ye na union sacrée du gouvernement na bimi na union sacrée de la SAP. Solo la union sacrée on a des Jésus mais manga chaud. Voilà les lois nyarko ça kufa mais bino ba saper la plupart ka ba mona bino na événement matanga soki nyarko ça kufi banini boy pourquoi tout ça saper azawa na pona ko déstresser bato. On se comprend na kati matanga ils na bilamba mususu soko moni yango fo seka. Faut comme gentil donc yo saloka bien filo ki goma bima mona solo là. Donc et saloka bien yo moko yo kaka bien. Mutalati kitoko boye kolega matanga na moweyi ye moka osa bien po omoni moweyi pe bakundaka ye na pièce au sentir pe no deux pièces alati classique mais personnel tu comprends mais biso to ya boye na extravagance ndeti boye Wemba yaka na kilote yango le na zongino na kilote a Gabana po toza na moi oya papa Wemba na yeno na kilote a Gabana po Wemba yaka na kilote makufaka héros national na kati ya pantalon tu comprends. Mais chaque chibango a eu makambo na solo là donc eza ko makambo monte na ko foxer ngo donc biso sa pependeza ya makila ça pesa ya makila lelo tozonga mukie na Léopard de la SAP papa greffe aloba zwabino to solo na kama papa greffe aloba ki azwabino façon na bino boza ba fazer alaxi bino nde babudaka ça peut na tchaka parfum ça peut nenga kangaka amema bino ba Brazzaville atamona bino un peu ba payer belé tala bani abilo bo futa qui est ingratitude. Alors ndeni so vando tali mwana yo mobimi so bokolo olaki sende bakanga lase. Azo manki on a TV. Et ça la rona ndeni. Non, c'est tout à fait normal. Et ça nango grave te. Et ça makambo et ça la mara déjà. Jésus-Christ. Obité le Satan proposa ka fuka mapa pese mokilo. Non chapeau ta face na. On a respect na ya. Na respect na été. Pour na soana yi. Ta face na ngao. Ta face na nga. Zosko eloko basani wana ozobenga so papa Fritz pa wana cordonnier oyo azaku tata na prime de risque été. Ozo comprendre. Omoni ye visa oyo azwaka. Eza ya Mbanza Ngungu. Eza ya place ya Lubefu na Sankuru. Eza na ya tabande ko na yeba cordonnier ba osilika. Eza na ya nini oyo boko nini. Kazangulu Izana donc babilo rebelle donc ye ba ndeti toke na mona yo abijena anaye ba peu position na été aza rescapé ya deuxième guerre mondiale donc aza mutu mo boita ko benga ba fazer
bino na nzela façon na bino oui nde ba budaka ça peut abuda boy ça peut acha parfum boy ça peut amema bino braza amema banani braza bino non même pas yena braza ba lukaka ya iba ba biloko ande ko nga media la moi jeune moi ndo lata ba kroko na ya kotongisa boy siko apesa ka pa tongela ba kroko wana donc ya lia ba mbongo na ya iba donc passeport na ye ngam na zong sango tant on a soli na masawa na media la na PCP mbote na kati ya Paris na sololi na bino bwaksa e po ba na ba kenda to kenda na bango guerre moko le kaka le 8 mars il y a 2017 18 comme ça si je me trompe pas to kenda wana ba luka e penda ba luka e na bana na e Coco Fashion, le père Mobo a la publicité ya oui ouais, na mère Mobo maman Clémentine mère moi mon kolobwe donc ba tuba mona ke nzoka abalisa bango mibale biso to ko découvrir on a Brazzaville ba papa mikolo kokwa ba tabimi na ndako na na famille songolo o pa bimi na famille songolo mais yo encore oza malin taka ne mwindu ndenga za ndenge motema na ma bizali yo mo lelo na gouvernement o ba pesi eta aza tante akutana ministre na diplôme akinaki primature pas que kata ba matiti ou comment ngana we na face wana ya na ngudong ye omoni bino wat bokutwaka e bokebaka jona zaka na mo ba grenade na ye kwa isa liko na kati ya Équateur kwa isa 3 hélico na kokoti moko abeti bo ya e balugira ekwe donc aza wana ration na ebimaka yani un soldat c'est un soldat un déserteur soit qui maka ba soldat mobuto lioko yepe lioko abi kombo ya léopard de la sapin yem tapé sang même pas kombo on est outil pas vena biso honorable Zakari Bababasso après ça na occasion ni pas na occasion ils a qui sélection ya ba intercommunal ba saper tout dans les seuls quartier to commune bazwakati quartier kuna loba biso to bengana bango po to monaka ke Zakari matongi to bengana ka bangani na yolo basangani boy bazuive bozi bakena yende asisa ki po ibandaka na papa we mbala katsa molokai jusqu'au temps to yé total la boy Zakari Bababasso to TV a saperté jamais ko sa makambo ale to zu to ambale bango to ale fwa to boka bango na fikini ba ko zo vena biso bandala orchestre bazu na vena biso yolo na ni vena biso bozi ana na PCP mbote nde bakendaki bakie ko sa finition ya makambo na bango Léopard et au salama ezaki sélection ba champion o ndeko na ngai jo grade abima champion ba rumbo na comprendre po biso to ami balé na kati ya makambo to rama mi balé pena mais lelo nga bango tout na tia bango mopanzi po nazo mona ke bazo comprendre te donc amona ngo ka musique voilà amona ngo mystique papa Griff il était le seul sapeur à jouer qui parole jour sapeur pas kufaka na bosani comme père on paie à son âme des fois voilà des fois na matanga des fois à jouer qui parole na habité bino ba sapeur bozala qui na besoin de parole moi te que d'autres pas ba honorer qui baba représenter bino pe ba sapeur mais bino ta que pe bozala a représenter biso na bambisa li papa sacoche tirette toni pour ba o senga ba sapeur des fois azaki coordonnier te des fois akufaka azaki sapeur musicien azaki coordonnier te bon ce que papa Griff OK représenter biso nazaki maloba venange dibanga papa Griff OK présenter biso lola nani soki papa li papa e omoni Joana azaka courageux ngana sepelaka na ye soki ye mokola koyoka mongolo ya ko ya ko s'incliner na bata bilamba biso to kofula ye to komisa na bisika moko ye ayebite ke ekosala bien pe bana na eba zoma fufwa bien alongwa na kimoyibio ya koyiba batu chaussure esali des jours esili mbula ya makaso ebetaki lobi soki olati chaussure ozana na problème à sikama ekozwa po komi stérile obota esute owa biloko risque ya obo courir na chaussure wana chaussure basali na poso ya mpese donc ce gars litangi koye panzani donc mutu abongo aza pona ko promouvoir pays te abatu moko bo bako kanga 25 ans de 25 ans de prison ni à manger ni à boire avec des travaux forcés. Le papa Griff nous ont manqué quand même malgré n'habiter sur solo bamba solo to el kuta ata maison na ya bia la chabata minene
notamment le président de la République, le ministre. Babete Fimbo. Fatia moi na poto. Jamais rocha bani président. Le président c'est la succès inconscient. Le président il y a Brazzaville. Jamais. Ça soit là tabilo il y a papa Fritz wana. Alors là tango tiens. Tout qui est toujours un binopé léopard de la salle. Bozo panzana. Bon luka na onini. Isa ko panzana route. Isa ndeni. Isa mona kati ya lisanga ba ebele pe batangi te. Bataki na bango ba bataki pe na bambila te na ba nchiki yango me ba ebele ba kenda nchiki te. Siko makambu to loba ba musu ba yokango na sens inverse. On comprend na roya bouna te idée moko bouna non photo mon chef de l'état photo za na union sacrée de la SAP ou la yeboye ou songolo ou pakala ou nani to sali émission to kei place moko bo pour na bit lucratif moko mais belé bazawa na bazo comprendre te bango bazaka pona bakumisa mutu moko bo petit moko outi na epoto asokoli banini boete aye afandi babandi ko kumisa e bayembele basengaka na banzela bayembela kozwa autant bayembela jibe mabe basala boye mabe bake kosenga boye mabe donc ngasiko babiloko wana yosanga soni a Jésus kende déjà bana baokola donc tala boye papa mukolo mutu muso azalo role moro ba musu ba taille moro bulo basketteur donc ozo ebate lo grand P donc ozo mona bango jar hein tozo bomba bango na mabe wana mais bozo mona kaka ezo bima kaka non toko linga biloko wana te yango moni tango na fandi na soli na bave na nga loa ba dada mundosi na fandi na bave na nga loa ba des rats de loa bave na nga ba océan dialogue na fandi na concentré na ba mère na ngai Marie-Christine Kigoma na kati ya société globale on se comprend ponga na entouré na bato ya mayele on se comprend ba fandi singa ba bino sapo yo boke na ngweke mabe longola no esprit qui japonais pour ba ebele bobenga ba saper ba japonais. Un sapeur faut aller na état d'esprit, sapeur faut aller chic, sapeur faut aller na moi bagage à terme qui faut aller na yo pour ça présent pour griffe au faut tanga griffe. Au tanga griffe comment redéfendre le royo lati. Soko za maelete sort nango. On comprend. Donc baya bazaki vena ma yele penda te. Donc ndeti mutu lo la nani petit nanga moko nani ozaza o mkuso nani. Muzaki ndingi. Yi wana uzulu. Kayem dagi atikala nene chef na bino. Chef te. To tsaki loi lui des finances. Donc soko sala ki dedi no wana biso to zana temps to poussa. Ah, surtout to monique ba je wana fo ezo moi limite pour to na poussa président yoka o nini biso zaka na ngo poussa. On se comprend. Faut to sula na président mboka akor azaki no mona ki sasa vena biso ya ki sasa akozo atan ya koyoka biso. Donc faut to luka to tsaba maele belé pour to zwa penda tanto panza nchwaka. On se comprend na vena biso ya ki sasa donc. Et to talika bo batayo ekozanga pe kindoki te mso aza succélé inconscient. Ah wana bande kwa grand P. So pe to landeli be ya roza pe ni. Ko finga na télé bo monte za. Ko finga te na expliquer ba jaro ya moto azali. Na fingi te. Ngano na fingi te. So na fingi yo ko kata. Nga fingi na nde. Na pe na carême na finga te na expliquer kaka. Justement na expliquer. Ko so na fingi. Donc nyo solo baka ko expliquer kaka. Non na fingi te. Ko so na fingi be no ko santi pe na ke non na fingi. Mais na carême na fingi na. Ko muzeki ni mukusa na peut-être azanga kindoki te. Te bataille bongo pe ezaka moi succélé yo ebigaka. Mais tozo luka deuxième tour toko luka moi pasteur moko akota na mambo bilamba ba pasteur a maja bouté na ya vaseline te. Donc luka pena pasteur moko boye to mwalimu moko boye ya tsama boko po sa père to ebe état d'âme na ye. Donc sa père tanga zo ya to juillet to ke na enanu ablié nanu une semaine à jeune to landeli nanu étude faite. Donc il comme pena ya PV pena donc CV donc yé pena na calculum vital pena yé nango ba landeli musala. On se comprend ndé makambo donc il a CV ça bien. Nga CV nga papa ba CV. Nga mo papa ba CV. Nga mo papa ba CV donc CV kitoko wapi. Ce qu'on est aussi que léopard de la SAP on a vendre beaucoup kabana lokasa soki wenge soki neti nini ba bibino beaucoup mais tellement ba mandia koleka na TV kokumisa batu SAP to ba SAP ba lekaka ba laksane bilamba ba griffe loko somi bo bino beaucoup mais gali koke yembela batu bona bebi saneti moi dignité na bino ezala elisuti nebi tokolo banini madeso bana. Donc c'est ça oyo ngai loko na zwaki initiation ya kolongwa to ya ko kabola baninga. Oh, donc vous avez un conseil qui est de bana longola bat. Oh, nga nazaki directeur de discipline. Nga mona commissaire
nani Musée. ye wana na comme ça esika wazalaki na vie lisusu na balancer na zu petit nanga moko kitambo boyaka mulai boye anoko bina swede nani kombo pecha ya nani amulai boye akangama lo bat ba meli ba bombe kombo nde kiminga na yebi très bien akangama boye amulai boye gelo ekeko voilà ekeko bikeko wana na zu soupe chwana mwa mukuse na balancer na dégager wana ba benganga kanyama ngam na otsa sko maîtrise na soni ezanga yo mozaka poste kasi yango na yete tant na moni bana ba petit ba sakani ngamo tata bango na bimi na zu makambu na maboko na biyaka yo yaka bakomo kima na encore bakendaka bangomba ba ebi esika bakenda kokota moko kimi na moni ke bana ngo balingi conseil itali ngamo na zu bâton de commandement dès le long na fandi na za président fondé ya Union Sacrée to solo Union Sacrée est-ce que qui se pèse à la monde ça et cotit est-ce que bozula qui se point kay ba ebo la tata bana bilamba te faut ba kotat nana opesa bango sandal ya boyi ya mosani ya tramaki ya zanoti ba ozwa na crise ya mboka o Poutine pe kuna siliki Satan 3 yango na makolo sikonga na sande soko zangela mba va au ballon hein si tu n'as pas les habits va au ballon oza conseil que ndebo zaki wana na le port de la sabana de fabilamba ngana o défendre nga na okasi ba ko defa tala to telema to tseboye oyo koya c'est ya défi on comprend mukolo yoko yamba bango tout oyo yoko mona kaka c'est atala tini nyo batana oboye on comprend c'est koyi kaka yo wana défi madeso bana donc zo moni biso to telemi le biso ça peut au défrater tombola maboko na yo o la main on comprend on senti so ekwei veste ekwei c'est ka défi so moni pe muta otambola bilamba ya ko simba na maboko ye wana pas défi on comprend donc yo tinde bozalaki ngana ebi ko defati yo defaki tembe ba na defa quand même ngana ebi nde ba defakati na bono mona ba biso ya kinde ngana ki de discipline donc nazaki on a pour ko cadrer jeunesse montante ko cadrer saper ko longola japonais akoma saper on a kati na biso tozaki ba japonais pe bazalaki ba saper ba laki mais so tunie azomiye bate kaza japonais ya olobaka saper on comprend mais ngamo na ebi ka lui c'est un saper japonais tu vois donc on a ebaki da bongo mais na zwa ba japonais na longola bango na esprit wana pe na les premières saper on a kotsa couleur na makambo et première saper on a ya na makambo ya clip na makambo on se comprend donc je suis fier ce ba opesa le makambo na mboka ou ce bo yoki kombo na ngate do fo bo sa trouble bobino ne bozabi na léopard de la saboza na moi cité bana basi bazalaki mama Afrika pe bazabo bana senga bo binda bango te mama Afrika o yozolo ba petit wana azana salité salité na TV donc salité na ye kimbindo na ye za lokola na esika o ya uta omo ba quartier musuna kisasa nzamba limbisa malamu za fazer na banda to matongi ke ofana ba quartier ba jar wana ba mama Afrika ba azana quartier bango ba uti ba mombele eza village ya ba venanga ni akos pe sona batu musu bakanisaka ni akos a mwana mombele non ni akos mombele eza village ya ba ni akos ndesi papa fritzo bolo ba so papa li papa na eba griffe mon a des griffes na ye mais asala ba soulier ko lata chaussure na ye ouais so na zumbongo na koki salisa parce que ngalinga trop ba obi ba conséquences au zona 4 wana non na lata te stérilité sika maliko nango et freiner yo donc raison makambo belé okuta mango na kati ya chaussure wana Pia salana noté. Aza commissionnaire ya bato basalaka. Ya wenza libulu. Bwakela ya tali papa kaka ya pambo bwaki tungle, ono bwaki tongo, bwaki singo, bitonga akotonga ti. Donc aza commissionnaire. Azo formé bana. Ya formé te, azo encadrer na ya tele marawana ya bo sala ko mbangu pona kende otandango na teka. On comprend. Omo loko ya salaka yango. Tout sur la square union sacrée na yo, olungwe osali union sacrée na yo. Pourquoi union sacrée ka? Osangisi ba saper union sotonde. Union sacrée eza eloko mo plateforme moko boye président de la République papa Fachi Beton autaki ko bimisango. Eza eloko moko boye ezo singa ke faut sala na bagage pour comprendre ngo. Pour moni tango to yaka boye. Bilima de la SAP
Songolo de la SAP, Léopard de la SAP, Makele Kele de la SAP, Movenda de la SAP, Paka Djouma de la SAP. On comprend. Tolingi babilo on a dit dans Tobi équipe nationale. Photo zalana ba d'argument moro eza solide. On se comprend. Donc Togo zo côté moro ya Songolo de la SAP to bango 5 o bazo comprendre bit licatif o ya makambo lelo. Pour coûte que coûte na bisa yo ke lelo ba saper bana mikie oyo ba négliger qui. Message ça capté bino qui ça encore bon négliger mais bana ba uti mbujimai. Ba yé pour ba intégrer groupe à Union Sacrée de la SAP. Ce qu'on a na charge. Ngai kaka bona zona sani. Ngai kaka moi muke onazwaka. Na ndenge na ngai ya pasi. Nazwaka temps ya kobenga bango baza lelo na timbantseke nazolukela bango mbongo. Yango nazo senga na ba mécène oyo pena baza. Moi senga aide. Oh. Bongo aide eza aide yo ki mécène na bwaki na. Na tunika. Oh. Bongo aide ngo na sengi na église te, na sengi na ba vie na nga lokola ba dada Mondosi, na sengi ba vie na nga lokola ba Eric Mandala, na lokola ba Océan Diallo. Eza ba aide moko boye te ke na ke ko senga na balabala na sotele mutu moko boye na bandi ko yembela ye poko malokola aide dada Mondosi ko zo autant so ki. Ko ba na salon ton ozala. Eh! Omoni eloko mususu. Oko sala ngo po âge eza mais tant omoni ke âge yango ekomi pena ke non. Âge moko boye ke naza responsable koti si ki responsabilité na mutu o sala ngote. Potozana ba femme na biso, dal ba mama Bokilo. Robert Gigo mapa koleka ba mona ah, semiki nanga komi bwendeni. Semiki nanga kangami na sa moyo yo pona kaka mwa likonda po sunga ba petit wana ba petit saper. Non. On est déjà assez grand donc na kolinga ba biloko wana te. Yango mo c'est pour cela to salaki Union Sacrée de la SAP toza na bit lucratif na bisofo chef de l'état ayoka saper azan na posa ya nini ba fitinité mike ngai non muto nga na kisasa o na tikala ko banga pe na monde entier na banga non muto te na mambo bilamba azonga po nga na banga robot na Superman muto alati lamba pumbwe wa na elambo marque nini muto alati lamba bo ba beti lisa c'est juillet ça gilet par balle c'est du robot donc voilà on est na bangi mais on va elamba ici cuir velu donc on a bangote pour attendre que les soit pamba na beta o pour ceux qui na l'action grifté na solo vidéo on comprend na solo ka vidéo et l'axe donc on a fort bana ba utaki mbujima ba yaki donc nazo lukandeli ni na encadrer bango batlo ba beda shuba mbongo na bino ezalaka na ba petit wana ta vaseline mais justement penda bu sala olingi comme vaseline na poaninga na abo ya makambo oboya ba batanza mais faut que respecter bango te bongo yo ya nani yo na sala nzambe kaka na to botika kolatisa bato ba fardo ke bato ya nzambe donc mabebele to osala ka boko sela nzambe makambo ngape na muta nzambe ba vie na biso ya mon fleury pe bato nzambe siku bato nzambe yango na ebite ndeke pe muto nzambe nyama nzambe Union Sacrée na toujours vision ezaka comme na chef de l'état te vision na ngai eza to bakisa Pierre moko na kati ya SAP ya mboka to bima libanda to teka po moni congolais lelo congolais o aza kinois to congolais RDC soki omoni na mboka moko lo ba Luanda na mboka ya ba Dan Fizor na ba Masanangai die mayanga nzambe ya bengela na ba Sarkasi Nkosi na ba Niaou na ba Samira Mbombo na Selema Nzombi drapeau blanc eza ba mboka moko bomo na pena ke mutaye pena osala cop na ye mais mukolo ko bengise na fête so comprendre te ka lati ko lega msumu to mukolo fête o ya angolais donc tozana mo eloko mo eza dom eza richesse moko non exploitée mundele ndaka ko exploiter biso ngo yango moni ba mema biso na ba poto ba pesa biso ba mbongo ba biscuit na ba bombo lelo ba kanga bango ba ndoki na ba famille po akomi ko lala na salon mais fala ki mana poto on se comprend donc yango moni lelo bato bazo comprendre te ça pour izo tozo kende wapi nzoka tozana ba projet ya bien toza pe na makambo ya bien na se ya sap pour to tangi pe banchiki on se comprend ngata on a lila 49 ans non pays lekina âge na ngai donc faut ba futanga ta 2 ans faut ba futanga non faut gouvernement oh bon makambo gouvernement bakenda musala nini bazaka bien sapé ta ba saka a rwana ka ya bien sapé ba quotidien na sokoda nanga
ba musicien toka balataka ba oloba na bango bien sapé ba quotidien na makambo nanga donc faut ba pesaka droit d'auteur on comprend faut ba futaka nde ba futate au moins musique mususu ye kende au moins mutakebu alati biloko mama bango musu alati biloko mama leki na bango donc vous comprenez que alati mabi lelo bino ba saper presque na ba organisation ba manifestation ya Congo ba kipa bino tezara souvent ba musicien ba comédien okolo lo bani pona mboka eza na ba organisation biso tozoka lopango papa banza mukalai pe ya sonam papa banza mukalai apesaka biso lopango te toteka te bino ba saper balakisa biso pete papa banza mukalai ya tokenda na ministère ya agriculture to sololi na ye justement tozaki na posa to encadrer jeunesse montante tala lelo ba bitumba koma lelo ba kuluna ba petit mameli ba bombe mais soki tan wana oyo to lobaka wana bazoka tan ko pesa biso lo pango moko ya munene to eloko moko ya munene poto encadrer bandeko na biso baninga na biso po tozana don wana tozana souci wana na kozala misu na 4 lich supposons na kozala 4 lich na moni masa moko boye aza na souci ya kosala musala po ça po eza boulot ça po eza boulot ngata mfufu na nga mona ebo lamba ngoti on comprend mais na ebika ko sala ko se faire kozala très chic ko se faire beau ko luka ko encadrer po na kini bopeto to bongisa kisasa ngo mais soki lamba na yo moko ibongi te to yo moko mibongisi te ba ofinga de le papa na biso chantinia yake king bopeto akezula biso doxy azui kuna grand p ba ibasa na bango king bopeto mais pourquoi pas ba saper pe ba ko fanda pe to baloli pe ki sasa o mobimba na ba chaque commune ba moni ke saper asimbi ko beba na pona mbongo boko beba na male justement so ke komi ya matricule mutu na mutu ebe sika ko kende ko zula ngo obeba nana mais so ke za na ve moko boye ya libandi to ve moko boye ba pesi ya skabulela saper ye moko obima pe moluli akolula potoza ba malula tozana ba malula tona ba muswamba tona ba donc ya mona zonga na vaseline donc mawa mais so comique et sika moko boye caisse moko boye guichet moko boye zo futa saper on a bien fait naï on comprend et vous a maramba bitumba te voilà quand de tolo ma vidéo na confirmé te na lobi pété parce que tozo landela na source bien information to moni ti vidéo ya papa Griff il paraît ntakalisé mais bitoko ko lobani tant que o saper mninga no pe saper comme il ye na ebité ye mutakaliza ona na ndenge ya rêve ko ni pona ndimi te ka ko zaper na moi c'est pour il est non il n'est pas beau vraiment. Il n'est pas beau. Dans les anabesde, et zoapé makambote pour. Il n'est pas beau. Pe batabongo soko zotala est trop. Keba rolo tarabando tamabe. Ye penaton otala ye o ressentir ye ke azana moi et loro moro boué na kati na ye. Akozanga pe loro wana te na kati o bat bakende la église bakangi mwana o bakanga ye pona loro wana. Donc akozanga ngote. Voilà. C'était là ma déçoit pour comprendre le bassin ça perd à l'obaka comme concernant il y a un grand merci à celui qu'on appelle Maman Lydia Ilunga Kasongo pour nous avoir connexion il y a internet na ville à Montréal contacter nga numéro zawana donc on a décidé connexion 100% sur Maman Lydia Ilunga Kasongo na ville à Montréal et pourquoi pas clin d'œil spécial à maman Aïcha l'italienne maman Francisca et Sarah clin d'œil spécial à vous maman. Tellement Makasi, un grand merci aussi à la dame au grand cœur, la beauté et la classe, tel cœur, tel visage, maman charmante Nzazi Laou, na peso bambote maman Esika Ozali, Madé Swabana. Le lot total pe ba pasteur. Un mot concernant pasteur Joël Francis Aochobala. Kolobani. Les belé pe babala pe souka pe ya mabe. Donc nazala ngana ba emote na bato wana ba ba na ba cop na ba ba ya ko sala na kisasa ngape na ko bati la cop na nga o na sala voilà to solo est-ce que moi mtie musique parce que na bio c'est un gaulois au bundela faire rigola makasi to bana na dynastie au moni onde dynastie ndeka na lobaki balobi quelle que soit la durée de la nuit le soleil apparaîtra donc le lombo ke gomi dynastisé donc mboka tout bazolela kaka dynastie donc elenga mbumezanga mukokoli faire rigola toujours préparer donc
akozwa livre d'or, akozwa médaille d'or, akozwa disque d'or. Donc il mérite tout de d'or. C'est qu'il mérite tout de d'or. On comprend? Il mérite tout de d'or, pièces d'or, ballon d'or, chaînette d'or, disque d'or, poutine d'or, platine d'or, donc azana d'or, donc il faut d'or. Niveau de la dynastie, on a évité. Vous comprenez? Donc on a sali mélange ya babilo romoro bwina yo ka suna rumba trap. Bato bakanisa ko zuki ba musu ba benga ngizomba ba musu ba benga ngo samarino. Non, c'est la rumba trap. C'est pas du zouk, c'est pas des gizomba, c'est pas des samarino, mais c'est de la rumba trap, tu vois? Donc eloko yango na fait rigola a sali eloko moko buyo pina ke batu baleli ba sepeli pe baleli. Voilà ba sepeli pe baleli oza Gaulois. Au bout de la faire rigoler trop. Est-ce que déjà vous voyagez? Dans un coup, on a Gaulois. Pour les Gaulois, on a un chic non. Non, na poste non. Après non. Bah tout musu ba suki na ba non. Ba bossani prénom. Bah il sous et ba bossani poste non. Parce qu'on a Bataringue. Le Bataringue c'est moi. Bataringue là c'est. Bataringue ça ndé yezalaka faire rigoler Bataringue. Tu vois? Parce que ngai na yeka na Bataringue pour ba Gaulois les to comme belé. Toujours ba soute vrai Gaulois azawapi. Encore dynastie elengi, elenga mbumezanga mokoko li donc yango moni to abengisi bango kaka baya. Pourtant to ba ki ba sangana ba ebele yango président na ngai fait rigola ngai mokala na ye. Motatika musique ya Congo na défaut. Vous comprenez? Moto ya kimisa bato ba vaseline na makambo ya autotime. Fait rigola moko antondolo nzambe ya bayembi ye na lobaka ye soki atiki koyemba na komokumisa bata fanfare azonga pas ce fanfare ezobeta nga nazoki na sima nazoko yemba nazoki sepela donc c'est un peu ça fait rigola ngai soki na voyager te eza makambo na ye moko fait rigola palzuria mais nazoki nango penda na mbango na lombango te po na yebi ke il y a ba voyage ezebele. Oui, les lames sont au Sénégal, mais nous sommes au Sénégal. On a bon Jigen, on a un ami qui n'a pas bilamba. On a un lingate qui a oué la poto, to bâtiment baïbou, bâtiment choco. On a un pire petit affaire. On a un test dans un motozateur au monde, on a un orchestre. On a un bêta en bas, mon ami mon président. Nazate na directeur moko boye bo nga pesa nga respect vo leka pa faire na sala ngote tu vois oh mutu moko boye vie moko manga Paul alobi olobi Blaise Paul te Blaise Paul aza pona ba mission aza pona ngai te tena lobika Blaise Paul aza pena pona ba musicien donc pas na ngai donc aza vie kaka donc je le dois le respect mais aza un côté chez moi tu vois. Chez moi, on appelle ce qui respecte un grand frère, donc, mais on a sous ferry. Ce qui est l'orchestre, on a le voyage, et Kozala. Il y a mon ferry, le président n'a pas non, petit, il a un passeport, on a salé le rayon. A salé le passeport? Il y a un quota. Mais le petit moussou, il y a un peu de sala, passeport, on a bango moko. Puis ma gambo to sola na fait rigoler, belé, petit, gaulois, solo là, on a été. Année ni solo là. Moi j'ai fait 10 ans. 10 ans, mon voyage au Gataki Mbazangou Moutina Fir. Moi trouvons normal. Papa, elenga mbumezanga mokoko ni. Ndako yo la raté moi e besike tangaka. Exact. Ah ouais. Donc to beta masolo. So ko tanga faut que tu moi mastic. Ba ko tsa mastic mais so di batu mitema mabe, batu lui kundu. Ba ko kuta vie na biso da to tongi da ndako. Vous comprenez? Respecter moto a salinzela, ke moto azolika na nzela. Autant ngai na bundela ka faire rigola ba Gaulois belende comme ma télé ba charlatan ba petit moko ba mauvaise haleine ba la rati. Donc j'étais seul. Na bundi na daka na zaka na bandal mais je donc naza ya faire. Naza ya bandal j'ai fait 8 ans bandal mais naza ya faire rigola. On reprend. Pour nga papa imba avant Koufa, tant on a eu bimi na clip ya le padre. Il y avait un jour mais il y a une réunion à Mouloukaï. Papa mbatalanga talinga bime yo pena zakana biso anzoko lula kana olibanda. Je ne savais pas pourquoi papa il avait utilisé ces mots.
parce que j'étais avec Ferregola. Donc je me suis caché, je me suis naboyi orchestre mosusu pour avoir un vinanga. Allez yo ko utano soki kazangulu soki wa pelube fo salimo ba gris na oyo ya obebi sa personnalité nanga non okokate. Tu vois? Okokate donc nga na Ferregola eza iloko moko ya ngai na ye. Soki lelo vie nanga lobike non esili nango wana nga na yoki mbamo ezate mutu moko to kolongwa pa na bino bo akoko lié pondu madesu to lié soso mobimba oya oluba na nga bo madesu abana yubu ino okokate ata bionique gola ata ya cherry gola ata ya orli gola bakoloba ngote ponga naza ya inzo taka naza bataringe bagolo baza menga na madesu abana soso bakino Francis ba collection bataringe okalami to komona li bataringe de Ferregola ozo comprendre donc nga kam na créant ndenge bomona ka ke ba ngai ta on a ebu ba gaulois ikomi les gladiateurs les gaulois yendo pesa kombona ba gaulois te ba gaulois eza papa na bango eza ve na biso nani ave na biso Costa couleur na PCM Boté motema ya Barbara Mazirel la première dame de l'Umité tu vois yende papa ya ba gaulois nga na pesa komboté moi je me suis bâti pour na ba gaulois dès lelo ba comme belé en moni je me suis assis na hôtel la bango ndenge makambo ekende la bon voyage kutu banga soki bato ba okende paradis na Ferregola ya babiso ba oyo onga na mercenaire ya yi ba kombo nga na bundi moko tinde na telemaka boyi ne na betaka makolo na nga boyi moko tia bundi ba komba hein nombre sugi nombre rankine on comprend faire bato na ba na mabandite faire foza na moi telaka Bomo trouver solution te 10 ans. Na 10 ans na faire voyager combien de fois. Ataki mbila ngundu. Ake na hotel o salinga pasi ya moi. O trouver ka solution te mo vanda ka wana. Dynastie ngo. Mo so kola ye mono to lobi zo kola. Zela ki dynastie. Ya dynastie bimili ba ngape to yo kiti. Te ba mabanga eza vena nga berado makambo wana da mo dynastie o ya eza elo mo na biso ni. O eza nini na koloba nini eza volume 1 volume 2 eza harmonie pesa na ko kaka nga makambu kuta libanga loin de là nga na sala makambu nga ke omo libanga bako bwaka pe mutu babwaki pe die zulu bato musu ba ebiote mais nga na donc nga nda boye na zoka ba mbo yo sepela no bima na clip oh na bima na ba clip kaya ngwana na bielo yo sepela no kaya ngwana siko ko sepela o yo zolo balanga ko sepela wana eza pena ya ngwana tu yo zolo ba Omo mutu musu babwaki libanga me ba ebiote siko po ba yeba egozo ya temps na ba séjour nga pe Ferregola so abwaka nga te ya kotelema soko zaka na ba répétition abwaka nga ya kosote na pa honoringa donc faut saka nde to salaka siko ko bwaka libanga wana mukie ya mbangu eke koka pe te donc moi libanga na ngeza ka dédicace na ngeza ka clip donc faut bwaka nga bimisanga on comprend abwaki nga bimisinga pe na osote ye pa osote awo tsaye 100 000 balles abwaka ya charisme tant que un leader a mbongo mais nga ya bwaka nga ya kosote nga kuna na sauter pas sauter pour tous zaka dans la joie on se comprend donc mabanga mike wana ya vie même na Congo même na boy ba voyage ba mike non je ne pense pas ça nga no zela voyage moko munene lelo Ferregola OK paradis nga na paradis beaucoup tu know ya mbanza ngungo okende te ya Bukavu okete boya ya paradis ngo okende ozala ka te be na liste c'est ça le problème omoni ba bilo mike dana c'est pela na muto apesio déjà pas asali le passeport ezate ke ba futela ngo okende nango kasangulu to basankusu tant on dans une habit lucratif petit sanga il faut que ça passeport non autonomie qui veut expira tes zo mbongo que ça passeport donc 5 ans va projet est bien devant tu vois na cause apprécier tes papa et bien le tout na ba mikilipe qu'est-ce qu'on a gagné qu'est-ce qu'on a fait tozonga na bizo appeler lo tozonga bakanga ba musuba ndoki ba musuba yiba ba chombo ba papa chéri ba mutu musuba bima ba ndoki tu vois mais ngai na webi oyo nga na yako sana kisasa na yebi ndenge nini na travailler na vilanga na yebi voyage nini oyo bazelisa nga ke soki na moni ke voyage na ban esimbite na bia c'est que vena nga kosa kinga on comprend soki ka voyage na ban ba kepe na ban na tikali na bia c'est que vena voyage wana oyo ba yebisa nga ba kosa nga olungwe mama Gaulois te kolonga Gaulois te na biso na lungwe Gaulois c'est trop dire na biso nga na Gaulois donc pas cha Gaulois déjà na quitté na commission na bataring voilà na komi bataring voyage na te lungwe bataring na lungwa bataring mais na kabona te na Ferregola
Comment tu es intérêt à voyage? Tu intérêt voyage te. Intérêt voyage te. Pour passeport on a yé mutabimisselanga. Donc la voyage on a bimiselanga ikokoka. Pour nga mona ebi na olinga ndé koloba te. Parce que ça n'a pas passé. Ba eka siko pas même 5 ans. Banani. Inutile autant ba komo. Mais ba komo voyager na faire. Ba komo ke ba Guinée yo 10 ans. 10 ans. Baye na bango. Baye na bilenge. Mesure ma mesure badi on se comprend. Ba wele la bazanga. On se comprend. Ba wele la bazanga. Yoko wele la Guinée mboka café touba. Mais ngaye mususu naza na mboka oyo nya port du midi, tu vois? Na okende donc na ko lingate na za focaliser na mamba voyage. Moi je travaille d'abord, j'ai mes occupations, je travaille mes sapeurs ba outil ba mbojimai, faut ba koma pe na kombo, faut pe ba yeba nini ba osala. Donc on a zappé na mambo belende ti voyage à Guinée. Bako ça donc on a ko ya pe boué. Voyage à Guinée et mais nga na zappé na ma projet. Nga mokonde la bo fa na mema ba saper na Kenya mais makambo moko boué ndé sali ke to za na boué na zo landela. Voilà aux landela kaka lelo album e bimaki gez ma weta bimisa album faire rigolo bimisa ki inosa bimisa ki fali poupa bimisa ki na terre monone. Fali pas bimisa to cause de goal 2. Nani cedi bakambu baka gol. Olo bani bakambu baka gol ni lobano. Si on a gol ba gol wana gol de oui ni. Olo bani papa, lo ba bien ko. Fallait pour pas musique album. Donc cost 2 gol. Gol oui. Ah, gol oui. Oh. Et bi mak boyo ki on te ya ba nzemo ya ba 100 ba chéri coco ba nzemo penda tellement belo. Chéri coco ya premier gaou. Tout sauter na biso raté. 100 do 100 200 300 400 500 pas bimisa album. Nani Gaël Gaël Olobi Gaël Gez Mawete Olobi nani Gaël Gaël c'est un petit courageux, je l'aime beaucoup. Na sepelaka na ba ki vaseline na e. Oh, il est petit Olobi mo mbali. Utiliser ba vaseline. Ya ko utiliser pe musu po makolo kubuka po ta kota masina kuna. Fa lembola mo makolo po ya koto centre. Israël fundi. Vous comprenez? Gaël il est petit courageux, hein? Il est petit téti donc likamona il faut boire na immortel 06 hein? Inosa balum. Olo bakana nani bilanda lande memi. On comprend? Yo wana ndi makamuna na oyo olo ba Gaël. Na Gaël Mawete. Très bien. Gaël. Bayuma ba vida, est-ce que bike bayuma ba vida? Est-ce que mo posa yuma? Ngai. Na yuma na mwasi nanga na binodin. Ba pe ba yuma na pasi na ba on ba vida. Bayuma ba vida kala ba vida kala mais egoyebana bira de presse des amunda ya dada ngwa bana ya dada mundo segoyebana kala mingi. Voilà to mo kende quand même na suka fallait pas annoncer concert na le 29 octobre mais to ka koto ba détracteur ezobima ke robeta te jour en op ba musicien belé ba robeta na ba kermesse ba robeta na ba place à Polé na ba municipal. Pour pas contredire parce que tu as occupé Bodio déjà bimiro lobani tant que ça culture en mboka. Culture en mboka omoni na kati ya Zamba. Tozana ba lion. Tozana ba ndeke. Tozana ba fourmi. Tozana ba mpese. Taka tozatina ginse quoi. Na ndenge Nzamba sala makamna ye. Mais est-ce que ndeke jamais ko swana kana ba lion? Ndeke jamais ko swana ba ton normal bout. Yo zandeke soko komi chauve-souris mais gardez bande na bandeke na yo on se comprend donc likambuano yo et na lobby belé mais na lobby moké aigle to ebindeke zaye parce que aigle yo aigle zoki règle mais suka kuna likolo luka baninga na likolo kuno beta ba concert no likolo ba lugelo stade ke ba concert ngo ngwana ka zo ndo lobi likolo yango za likolo de ba stade marti ba ber tout bango likolo ye fa za likolo ye pena do mo ye likolo na ba vaseline na kuna majabu ne kuna likolo hein ye pena ka jabu so nani boye kuna ye pe fa likolo biso zawa toza na mo ba moyen na biso na ba ventone toza na concert au bateau bazo zela retrouver wenge 4x4 ya ba vena biso Alain Pela to moni ba vena biso ba vena biso ba
banani Jibem Piana. Jibem Piana. Ale Makaba ba vena biso banani ba Firigola ba vena biso ba. Mais ba Firigola zata. Papa bola ta cash ne. Beaucoup qui m'a vraiment. Mais est-ce que la vérité tout le bas? Tout le monde n'est pas ça. Faut trop cash ne. Tout cela est jour en coca. Tout qui n'était n'a pas coin tout. Mais quand tu as signé un contrat na Paris, Firigola zala été. Firigola zakia. Ah. Yo mona alimbunda na nini wana. Yo mona Seguin. Yo mona vena nga Fikari. Bo Seguin za fondateur ya 4x4. Bo Firigola fondateur. Quoi za la kuna? Aki fondateur à 4x4. Quand tu vas appeler Firigola zala. Azalaka na fondateur ti. Ba bazaki wana ezaki banani. Ba fondateur. Parce que pourquoi Firigola kele? Et ba vie na yi. O bazaki wana. Parce que ya tsama loba. C'est na 4x4 zala ti. Na papa. Olobine natunio nani Seguin zaki. Seguin za fondateur taza abeta pe kunata. Seguin. Wa drumer. D'oubli ratisina. Omoni ke ozo confusion nani alimbunda. Azalaki wana. Nani kokota azalaki wana. Azala été voilà. Tutu kaluja azalaki wana. Azalaki te voilà. Na bika ko défendre na yo. Te ko défendre te. Quand même na suka. Justement lelo ba na fingité. Lelo na bongisi yo kaka. Même ngoloko ya. Ugoyo kanga. Na goya. Ngoloko ya pe no goyo kanga lelo na bongisi kaka. Justement na recadrer kaka. Pour kota na message à bien pour tambolara na message à bien. Donc tout concert au Batba les 30 juin, concert au président Nabiso Fachi et za na tana inde bénédiction yé ba via mikolo ba fandi ba sangani. Parce que ba mona mwana moka mukie alors la chika tazote la cigare makelele ki alege na milinga. Taka chika taote la cigare makelele aligi cigare na milinga. Chika tao ya mukie alinga beta ya beta stade batata mikolo basangani donc yo moi des la fierté à jeunesse parce que yem dalboso quand même en mekango nan fali pupa ke to na lobi ko solanga masola ba makelele te ngana ka mwana makelele te mais za bandal yo pas mona za bandal mais suko ngana za mwa likolo boye nana ba ve na nga ya bandal ya solo ba ve di ba ve na nga ba dada mundosi ba masala nga ba viniki bala donc naza pena na tante OK na nga ba fin fond ya mai ya Suède tout près na Gitambo frontière moi na lelo za fierté ya mboka. Fierté ya mboka passeport diplomatie ndezo kata makambu. Est-ce que baki vanda mazaki moninga na yo? Aye moi ba pesi eloko. Fierté ya mboka tolingi kuna facha bengi ozo eloko rouge ta. Yo wana. Petit nanga masana nga kandi. Oya nani veni mwana vena biso nani. Juna jana na. Daju. Nani? Daju. Gims. Kandi ya petit nanga wana mandefu wala la talinette. Gims maître Gims. Bino mo benge Gims ngana ebi kandi. Kandi aye asa fierté aye ba pesi eloko mwana nanga izuzu nani mwana mama biso nani mère nanga o nani mère nanga lingwalo nani mère o ya kala o nani Daida maman na Daju mwana yaki ba pesi pe pa sa fierté ve nanga o nani ve nanga mo boyiso aye mbaka chacho boy aye pe ba pesi Kofi Olomide otanga koma Kofi comme problème TV kasi te vie nanga wana ba vie nga sona sola ba vie yo wana ba vie on comprend na soli na ndenge ya makambo nga na ebi ponga pe na vie oyo atika nga na ba makambo ezaki papa wimba personnel on comprend yeso azaki na ebi te so nga ba kangisa passeport diplomatie on ba kangisi recto vexo et mona na côté pour il a trop fait asali ya belé kaka likama ba passeport ngwana bino ba sape bozwaka kaka te nyonso lekana mboka bino bozwaka te to moni ba pesi ba musicien ba pesi ba acteur film ba nani bino bozwi kaka te sape a kozwa mukolo yo ministre agriculture akoyeba kolata bon aza président bolata te mukolo ministre ya agriculture bakoyebisa vous avez très bien habillé on comprend nde mukulu wana yiye mokotanga koyoka elengi ya habillement wana ndako akoluka le vrai sapeur akopesa bango moi le meilleur ako reconnaître bango c'est le bakopesa neti nani passeport diplomatie ça na bateau basalaka musala ya bien ndeti ngai so batuninga made so bana qu'est-ce que tu as employé dans la sapologie congolaise moi j'ai employé l'harmonie des couleurs ça se passe à la tête moi j'ai employé clip. Première sapeur à sala clip. Na makambo.
Donc on a un droit. Tu vois? Nakenda ba mikili, na bunda ba combat pour na makambo. Na bunda na ba famille à chaque azul en Afrique du Sud. Bango ba na culture na bango ya mbo na bimisko na boy. Donc je mérite. Voilà. Ouais, bah remerciement na ngai na papa Mokeli o ezali ala suatala biso ba musulman mikolo tozana carême. Na pesi ba remerciement na ngai na Nzambe yende pesi souffle de vie pour le longa na bino to monana. Na Rosalenga te ba remerciement na ngai lisusu na fait rigola par izuri ya po ye soki était ya sala kinga ite na baksa moi ba galon o na zara na po na botama na ba galon et ku fela raté ya mukolo na ko voyager et ko sala bino bien pour ndenge bolobela kango nde bolobela kango ba golwa ba bataringe ba mona kango ndenge ni bokendaka nango mais eza nango te ironie mais bokoyoka pena vrai voyage oyo ezalaka muta keipe ba makambo bien pe salami pour dynastie otozelaka kala lelo c'est finir bimi donc eza nango makambo wana ezalaka nango to voyager ba remerciement na ngai na Eric Gustin ceux qui vont mourir te sali vi na ngai akati ba remerciement na ngai na base solide de Ferregola ya dadangwa bana na moni vi na nga Berado Prince des Amunda na moni Bionic Gola Chirigola ya Chirigola na moni ya Orligola na moni Masanangai Ostine Numeni na moni Riche Mubiala na moni lisusu na kati ya Kisasa na moni suba ya visa pona na moni Jirese Zamba na bosani te ya Dada Mundosi na moni venanga Edi Badibanga na moni lisusu ya Willy Mosheni code mondial na moni lisusu baza vraiment ebele Masananga Meshak Chibangu na moni awa na kati ya Luanda na lobaki déjà Dan Fizor na yaki na Die Mayanga na moni lisusu Junior Mala Isa Bisomba Somba na ye lisusu na Kisasa awa na moni Odette Chibambe femme d'affaires na zongi lisusu na kati ya Suisse Odette Le Sangouli mwasi ya babijou na moni lisusu la fleur de Suisse vrai chéri mokolo boutique élégance mode et élégance molato na kati ya Willery en face il y a station Adriana donc nazabaza vraiment belé filo ki go mazala ki wana pona ko soutenir nga camarade ya Liswania ou na kati ya Luanda na moni Samira Mbombo na moni donc batbaze belé numéro na ngeza plus 243 ya Willy Moucheni ya Dada Mundos 81 45 94 934 bato tout balinga ngai ba bengi ngai to ko solola na biso po bato tu bazolinga ba Ferregola kutoye bango pena ba kuyoka pena dynastie na ndenge pena ke oyoki dynastie o mikoti na kati ya dynastie lokola ba maman na biso o nazobwa sakala mingi na dynastie mama Christine Marie Christine Kigoma mama oyo azan Nzambe ya global madame o penda oyo asala ka batuke bazwa mwa lo meya na kati ya global na pesi mbote tata mwasi ya Filo Kigoma na moni lisusu na kati ya États-Unis Masanangai Shagi Mavoka à l'américain na bosanité ebale ya Congo maître Balex na kati ya États-Unis wana baza pale moko na Chakuvuzu libula mandefu papa social na moni lisusu Glow Gang Axel Glow Gang na bosani lisusu te na zongi lisusu na Paris na moni Rishi Kiala, leki ya Persi Kiala, na moni Troisabella, Jordan Troisabella yeyo, na moni lisusu Blanchette Kiala, les amoureux du Caire à Paris, Émile Ondima Foueni, na bosanité baleki belé hein. Baleki vraiment belé sans tout bless del Queen oyas. Omoni tozana ba coalition na batu musuba na kata poto wana ba sala relamba. Et au balata de lamba. Donc les santo Fimoro Bouyaza Brazzavillois congolaise plutôt à ça la marque naï santo Brazzavilloise donc à ça la marque naï à ça la chaussure et à ça la chemise à ça la pantalon ou pina qui est à rouler ça fait rigoler na mikoleza koya et à ça la artiste ou a préféré pour faire rigoler là t'as bien Rigola ta bien donc à la minute na pesi sombote na mukolo chaîne oyo soki bolingo zonga Filemon Mavungu na pesi sombote na kati ya Canada wana mais nazolela kaka na ebi ndenge ni to sala ngopo
Zulu ayelanga mwa lomeya na ndenge ke bana oyo bauti mbujimai bazala bien po bazala en sécuriser ça bien pour na pesi lisu ba grand merci na ve nanga kanta ya lala mutaleki tous les batakolata na kata mikili kanta ya lala zemi ya bilamba azaka moko te azaka na Martins Masinda ilamba na ilamba on se comprend. Donc, naza vraiment fier na batouana tant on a mon aravé na bera de presse des amours pour na ba conseil le seul vieux qui me reste na kati ya makambo Italie. Or c'est ni le mene na musika na pesi bino mambote na héritier Mobiala na pesi Eric Gustin ceux qui vont mourir te sali donc baza vraiment belé na pesi bino bana bandal bana mato voilà la mingte 6e année ya Papa Wemba na ko bingisa we ya kotala ndenge nini na ko beta ba saper na makambo ya Papa Wemba. Donc, c'est un peu ça. Na bosani le sous-souté Bari Tukulu. Bari Tukulu na bosanité wana ve na Samsung. Été bazagambo ebele, malgré botunité mais lelo na ka na ba tirette pour Wemba tanga yaka na kilo. On ba cuir. Na cuir go ya gabana. Boli kolo chemise eza en étonne. Pour nga la ta su yo jike. Bon polo. Polo ya gabana. Po Wemba ku fe na gabana to kotida na mwa Wemba. Mchashino. C'est Dior. Nga bengana nga na balmante. O bengana. Lunette. Louis Vuitton. On comprend. Dans makambo eza. Chapeau. Tala yo moko. H&M. Ah. Suki. Bag. Bag en tchatchit. Voilà, c'était là. C'était là. On va passer à Suki. Pyromane. On va changer tout là. Changer ça au tala film Titanic. Voilà, c'était là Amadé Sabana. Nous sommes arrivés quand même à la dernière ligne de notre boule de cristal. Donc, merci voilà. de nous avoir suivis un peu partout dans le monde entier. Un grand merci à mon DG Philemon Mavoum, Babi, le DG le plus compétent dans la ville à Montréal, au Canada. On a pu un grand merci aussi à celui qui est derrière la caméra, Babi Mbala Borgos, Mbala Pembe. Israël Mavoum à côté Ngungité, on a pu toujours supporter na caprice na merci. Nalilo tellement makassia ce que vous avez toujours na poste sur connexion internet na kati ville à Montréal contacter maman Lydia Ilunga Kasongo ozala déçuté hein tokutani à la prochaine pour s'abonner na chaîne Abino Afro Canada TV liboneka mako et ça la souka na plaisir à la prochaine bye.